peuple congolais, si tu n'as biso ya sika ebimi et pas ya ndeko na biso les grands journalistes JBS Songianzila na Canada avec émission à la une Pasola Milangi, Pasola Milangi, pa Pasola Milangi, pa olingo yo kaba information ya solo solo ya kafu kafu o etali Congo kota na émission wana Pasola Milangi olingi oyebana olingi basalelo ba promotion yele yaka na site na biso wana émission Pasola Milangi et pas GBS nakati ya Canada Congolais yaka to soutenir nekoyo to landa ye poto yeba nini zale kolega nakati ya Congo pe nakati ya diaspora ingeta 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 Pasola Milangi Nicolo. Merci.